makamusu tokuta nango na famille bakolisi yo age moko koma nango sengi te mukile kangyo kachi muto azaka na nzala soka ke feta punda atala ba marende balati te ata basolo ba balati bilamba bien balati ba majorette faut feti bando tonga feti ngani pa kendaki na nzala ko kende penda ku te mama soko sana eloka ko sala te kopi nyo soko ya kende po bimisa 100 francs namona ki moko so beti ko pasi mo $100 au pire oya mulangi pe aussi mangona papier pembe mais soko akoyi akendaka na pompe comme tozo tongola mais pompe quoi yo moni muto anuna soko moni ebanga makasi yo kay mingi ako pe telo ma solaire ko mampaka ko bonga nde mo sangisa na ndenge na yo. Bonjour, bonsoir, chers internautes. Toyebi boza ebele, bozo landa biso partout dans le monde, bamsous boza en Amérique, en Europe, en Asie, en Afrique. Bosepeli kolanda chaîne Nabino, Edwige Diamant Noir, chaîne Oeza Masolo ya Sika, Moupepe ya Sika, Oye na makambu ya bien, Oye kosala bino plaisir, boza là dessus te, bo s'abonner massivement pour être na kata chaîne Oyo to bombi makambo ya bien. Lelo na chaîne Nabino, Edwige Diamant Noir, toyambi moto bino nyonso boyebi, azamwa na mboka pasteur John ye aterane toli a pété et c'est une complication te pour la muto comprendre et c'est une pété muto a dictionnaire pour comprendre toli na e azawana aolobela biso akola musape ba oyo baza ya kolala ba o baza ya kidiba azawana pona kola musabango opesi merci na bato nyonso ba zana minute oyo kotala vidéo oyo po bakozala dessus ata mukete. Merci mingi na boss des boss Edwige Diamant Noir pe les lions les king Jackson Kabengele mama likam na biso ya lelo rolobela na émission la biso qui dit bate mabukana adaya. Bonjour Pasteur John. Bonjour. Pasteur John to sepeli koyambayo na émission la biso réalité quinoise. Émission la biso tozo lobela makambo o nyoso to mona na kati ya kin makambo ezoleka donc o ezo pesa passe mingi surtout na ba jeune ba o baza olala bazo mola ka ke vie eza facile yango to mona ki ke situation o makambo ezoleka na kaka yo mutu oko changer idéologie ya ba jeune mingi ya ba kinois mingi. Omoni merci idéologie zaboy vie ezela mutu te kobota maya mutu soko bimi mukili tango botami yende mupepa pesa ko ya liboso pa vimbisa yo sako mela talibele mona to soma na botemba moko moi on comprend le bawana soki mona zokola o mona o remarquer que moi no azokola par rapport à ba kola ba soko ba telema na bité soko comprendre o remarquer que mupepe kako yambi pesa le kumke yaka toke mukezo kaka mupepe wane ko nunisio commission mukole kauso loko elamba batandaki na singama esi esili nandanga bien na kata vie erana makamusu tokuta nango oyo osengi na osengi te couloir ya mutalekela na vie eza kota milia koleleli ezana ba difficulté monsieur comme la rabiso sa osenga ibaka miyo nani asenga pasi elanda ye sans que atuna to akimbango exemple nate soso compagnie kaka makamusu tokuta nango na famille bakolisi yo age moko koma nango sengi te mukile kangyo kachi sa otubela o ba ebito bani envoûtement blocage malédiction or yo moko po ba ke naza innocent nganga ni naza na souci ko bonga courage pesa melanga ningi so sala ngana zoate na mususu pe mbuma mabe okoya na faux poule obima na quartier oyo bana quartier wana bakoya na likamo basala ke 5 okoya pe bimso na manka o ba baka abeba envoûtement comment jeune fille comment azo ba semezanga mibali comment bota mwana tata ndeni ni mwana mwasi oyo aza mwasi kitoko me balinga ka ete et milliers à quartier na milliers à famille na milliers à makambo kuta nango e continue pe na manka batu misusu atanga ta ko na quartier moko ya bien batamite mapolele bafungole vie pe ya bonga o mona mutu na koma na vie pe mutu me atanga ta za na français te vie bongele lai na ba o pe ba ko na faux pour bakabake
boteki nganga bokesomba ndoki na bité so comprendre d'âge wana on rappelle on a lobby boteki nganga bokesomba ndoki sala attention na juger mutute on appelle ce parcours ya challenge tant ba lobi bina ke kidi bakolo nani yaki na nani faut comprendre est-ce que nzamba ko tinda biso na mukili pa biso su kacha ko yana mabe te koto kwelela e belo ko mona bango na boy mwana muke mais ko bonga na ezangi ye na courage on dirait muta koma koko anuna azo apparaître comme jeune à 20 ans 25 ans mais pona ko lukela ye moko lipa ko so koma lokwa koko alemba comment ba jeune mususu ba na famille pauvre o andima kende ba Brazza Angola akenda peti akoma poto sans appui à vie soko tana maboka bima na $40 mbongo langu ngo na baro boy retourner zonga mais garçon na bima na kenda ngo poko otama na komena mo mani pecha na peti na ngakarte peti na kutatinda nga $20 mais courage oya bima na ngo na mbonga mukia kenda pa koma simba bima mutu yo o soko mbonge belo ko likaye o tikala kana karcho comme tamatela fele sanga chaîne na ba vérité à vie comment mutu na vie telle la famille to yaka tel objectif à concentration mutema soko za zoba o kotika kana ba critique ko yaka na masolo makambo sala ba tapage à kalate tika na histoire te yaka na makambo ya lelo oto zaka famille ya biso to zaka moni biso komba kingande kasi yana ngati musuku ta komo kobe misala mikeli kola noko na e o moni noko kingande yende kombo no mona ka ya biso te atona posa noko te atona posa yonde sala kombo na etele ma ba peso valeur na bato ba ko peso valeur comme mutu na vie ça titre classité titre classe c'est majorité il y a 80% pour réussir une vie mais biso ba tu en manka netinga na za garçon moko raté obi raté na rupa maka na vie na su mutu ba kontaka na ye te na to so comprendre na bima challenger à partir de grâce à Nzamba sala keba na batu muso so pese faute yo na batu muso pe ko yo kele mawate tant yo zo kele mawa aibi makambu na mutemo ya sala ko kangai mo ka bonga te ona je souffrir so ndiminga merci o ka paraître ko jeune ayebi makambu sala kanango we chasing na kingo mama mukilo o ko na quartier muso za kitoko mibali ba mona côté o ko na faux quartier ba linga te buta progresser pe mutazo sala ba biloko na kanso ko mukolo njo kande mwana mukelo ko la yo muninga no tantino ko tantine ma yebi ye moko so na lobi boy to le kana ki yungulu na ndimaka misala molili te mezalaka so ndiminga bien moni vie za persévérant ba délivrance musu passer ocho maboko te mbamba ayo moko délivrer yo na nini courage biloba lo bana bomba maso so kana ko boni mbala na benga kinga baye ba to moni tala bo o kanso betel ba pirio masolo ke bana vie yo ko zalate garçon ko na quartier tant ba camarade no pesa confiance ba ko yambaye makamba ko lo bana e liba le siliongal et comme le rôle la bidon ma eto boke ça su na ma ndenge sala ki te na ba no vérité tant ba ko na misu na bango ba betelo masolo ko ba lingi yo e mubai no ya ki te kuta kabel biso mbongo o ba lo baki na ya ko bata ma ba ki ateka bango te ba poitité mobulu musu na ko sala ya ki bo jeunesse etalinga tant su ba posa nzoto ndem to koma na liberté est ce yango ko tanga kati na zanga ko bala mwasi ya sengwa lingi nga pona saka mobulu avant nde ba simingi ba ko ba victime na quartier yango ba quartier muso ko la devier na peso conseil okendo l'énergie pamba vina ngozo tellement nzo kande ba to quartier ba poata ko kosi envoûtement bima kende sana ndoko no musu ya mama leki tata mwasi boko zane ba ndoko yo mwana mama leki alinga poli ya fufu même na kamba ko bonga pimela yo bilo ba mama etka ko mama nanga ya etka ko ya nanga tala nzo ki fiancé chaka détecteur à liboso ye na peso confiance yo kanga to la pete base nga na bebsela ka mutunzela nzambe te ponzela nzambe za base ya biso tu na satan na biso to ça ka rapport à mutu moko nzambe mutakela satan nzambe parce que pas si ni ko mone tio ka kondo ba nzamba satan kanganga satan kangoti wa makama mukili peke ba yo moni esprit humain oyebite na mona mutako futelo minerval mazana poso zoate baza na mona ndeko na propre alingili kamna malongeza na munoko na yo te so vous comprenez nga vrai et belle ba kenda ti ba koma mama et si ka moni fête e ba na kateke mutalati veste cher na moins cher peu comme mi sur le ngem mutu na kuito bin mais chaque mutu ne lamba ala ti bi griffe ligne là ala teli et lamba pe ko defa ba bina kana ngone kenge poste no te so ko sala erreur o ko cholongo na fête mena tongo ba do senga kolo ngo ba par de comme des gars conseil pe na so pesa yo muto azaka na nzala so ka ke fête pour atala ba marende ba la tité. Vous comprenez? Akenda na mission kaka ale angwasi manzela tonda zo azonga. Muto azaka na fe akenda feti na nzala. O remarquer sono ba mare ba kotité ya ki parata bangote. Ata ba so ba balati bilamba bien balati ba majorette. Ah faut feti.
awa bando tonga feti angani pa kendaki na nzala kokende mpe ndaku te ate komi desert ti bakotya mbimbi nsima alie soki alie bien ameli bien achangeaka vie feti nakende opende pile wana nzete akirira azolongwa musuni mpo na biso na vie ezaka na patience makambo mosusu oyo bondi tokosa na église nzambe akotika biso tozala na manka te eza nde yo nanga tokwei na faux poule yango na totanga mama soki ofai na bato mosusu balingi yo te me bazokosa kosekisa yo etali yo. Mais Pasteur John, tout le monde a battu mususu. Et ça, on peut qui dit batté mais atangi pe ba classe, atangi na ba université minene. Azo mona ke musala lo ezo umela. Bon, na fana na patienté na ngai, na zela tie koya. Ba o wana ba na kamoko intellectualisme na bango lokole lekande le bazo ba te place ba komina ajini pe ba na poule ni. To boy te vieux na niveau. Yana makamusu na kisasa to benga na kosa la pete po na mona kini. Mais ngaso kwa teleki. Dans la nationalité. Non, pas la vérité. Après tout, c'est moi. Nga monde na ressemble na likambu, nanga mais ya faute. Yo elo connaît zengi batu belé. Maman, kozwa 100 frères ko lala, ko bonga na kozwa za différent. Ko bonga ko makamba budget ke mutaluki pa bonga. Mais kozwa o ko bomba mutakala na pona mikolongo za pia ka ba séjour ko za la popesa batu kakate et zapé. So comme na niveau ti ya wana zo ko kangote wana comme na panti comme lo dégâts. N'était ce que comprendre. Yango moni mingi bazanga condition ko kota tina formule A. Maman na peso conseil. Classe ya université na classe ya gardien ya ka classe. Bango tu ba maka biki na ardoise na makamutu. Calcul inde ya 1+1 tikela ngo bana gardien pese bandel. Or pourquoi on ba calcul la minone zaka x r a bar 0 d égale combien? A to moni ba calcul comme minene utaka na 1+1. 1+1 égale de bimisa sur sa kotanga zaka 1+1. On a biso schéma. Lelo yo batu mingi bazotala niveau to komelelité mukili partout ba sous gradité atanga za la wise kinganité soko zaka na solution me makana ndako pona basi na bana na quartier na babokilo mobala malonga on a so ba offrir et loko wana batu keno na mutuka ka non il faut na ça loko mo batu mona wana nuke il faut ça musala moko lokwa soki bako kotala azobeta loko la ordinateur bureau yango na so donc musala moko faut mona ba qualification non ba foutete mais ça na qualification azo songa nango na makaro na kingo neti donc a na poche a na kingo non to komi na posa solution mona na po partout na monde manqué ni koti manka na monde o bato karabazaka bien koleka lelo oui bato karabazaka bien po kala na misala ba chaka ba robot ebelete lelo avantage komi ya bato babonga ba bola baso ki ta toujours na perte pourquoi bo place bato ba kozo 1000 ba tie des robots ba faciliter musala zo la pe mbangu mais zo futa bato te po machine déjà baso basomba na tout ça se comprend très bien l'andaka histoire à monde lelo en Afrique côté ba comment nous engager surtout na Kisasa na RDC Zongo wap même ibo il faut que les copies déjà ko bonga Kisasa on moni mutu na Kisasa so kaza na mwasi na bana zolia a fouter la kaza na makaro compagnie te faut banga ifasa comment na payer crise misale zata zo bomba mwasi na ba na bana bino rebo kumisa bango bo fende pona ko chola o tala zwakate mais ko zwana ngane padika na somba mutuka est-ce ba yo so ba somba mutuka ba umela na vie par rapport à batu batambola makolo mingi jamais botika disqualification wana nzamba ko benga ngana za la patron te mais charge ko pesa ngé ko le ka patron na ebele pona kolisi ba na ebele na mboka muke moko abebité schéma challenge nga na wela mukina mutu te na kena ko sambela pona ko bonga te na sambela nzambe pa bomba ngamu ko la suka na kota lola mais ko bonga ta nzamba tini mapamboli anja ta kute na ngana litoi e ko yaka lokwa facture courant na ndako te il faut na bimiselo ngina kendo lukela côté ko pesa pon nzamba tinda bato ba ko sunganga opportunité ya so ibotei batu boy ba ko sa jardin église ko kendo ko tambola mloka bato bungi te te ya mutu lola ko kota c'est le promesse mais le ko azana nu awa kota azali asala nini pa bomba libumu est-ce que cop nyonso ezaka ya kosala pour mutazo aka mbongo mama soko zana eloko kosala te cop nyonso ko ya kende po bimisa 100 francs technique na pesi yo na mona muto aza diplômé et graduat ingénieur mais tant cop accéléré ki musale simbité ba benge cop mo ba kino saki commissionnaire ndako akenda mbongo azwaka elongola ki ingénieur te ayaka na ngwa reçu de ma compétence tant pesi piste pe ko to kendo ko ba démarche compagnie pour ça la ki titre ne bima nazo ba no clair so oza challenger te ba ko la famille na bino ke ba bloka yo et à peine ba difficulté mususu oh yo moko za innocent et ba kameli yo sa oyeba et ça peine école moko formation ngape na leka na 4 ans na kenda ka me cop esimbakate na yako timla ki oza saison ngate ngana zanze ta mbula ikuti ngane elanga na ko nyendenge nini ona peso shima so za mu biyoka yo ka opesi mato na bato bale na bate ya mikolo yo o ba mona la difficulté te ka bomengo
bakopanza famille non na fo enseignement oyini mwasi na opamba oyini mama abota yo oyo nda bloka yo okobengana bapeti na opamba oyo bokola na bango na passe à partir de matin oyo divisaka oyinami. Est-ce que mutakolaka ye moko? Jamais. Comment famille nanga tokola na passe nga na bongi loka bango bazute et comme ma question na poussé pembe na bango bako freiner vie nanga fo enseignement. Vrai pasteur à côté mutu division te ngata na bike mutu mutasalo mabe na côté na kodiko. Mama linga batu nyonso mezale ke ekenge c'est tout. Maman mate autosue pe kochaka batu division. Muta sambela kita saki bien. Ba dia ke l'église akabola famille. Bango na bangote. O état d'âme. Na mutu asambela na asambela kate na ko bangisa nani. Comment le lobo pesi sata pouvoir yango batu mingi ba komi ko pesa sata pouvoir ko leka nzambe comme si satana nzambe ba saka fondation briki nzela moko. Bo comme si boy kolonda ko pa mena patron. Bana ba kolonda ko boyini bango bazana forcité. Non. Satan ça simple boy. Un rando à Satan nzambe côté banda ngana sala bachanga kocha okotanga na barando par rapport à quoi biyo mangana sala obinga na mutu mabe na sambela kate na zia Satan oui mais na beti calcula bichama comme na sala tinza batika anga seka lininga bino de bonne erreur sans comprendre seulement oh landa bien base de deux pour comprendre au cause en église au prier mingi mais tam so benga mo kende lo laté ko kanga ba verset bible na mon pas que nzambe ko ba partenaire. Et on a prière musu mutatonda ba verset na prière en français en anglais azo bang sa batu banga ki mosambeli yo mais na vérité pas nzamba kontamate yana ben intimidaire to mona bango mali kam ka fungoli verset bible so tali bible ne ndenga souligna on dirait tema ko banda Genèse c'était apocalypse biso bata manka verset moko to yana bible to melo ka batu pamba or na vérité to sanzambe makasi ko le kapamba ma bible yo anti prière amune na butu ne ba ko pesa raison ko le ka o tambola ka ko le ka batu prière na mona mutakota kanyabi makanyama tambola na lushiko nzamba senga baloba ki mosambeli mabe mena suka kota lola so pour ça les reines robert le schéma combien de batu batambola na kwata me bakota lola bino batu boteaka o église na quartier loka bandimi basambe bana bela quartier basi mbali ba priaka te bazia satana ozo kotsa bandimi mususu diabo ko ina baninga na pasi nzamba peso faire wana te ngaso priete na ko inote na bakeno saison eno ne koki te ngamo ko fa bate anga bate kanga combien de fa na changer lelo nga na changer bible comment mi bale pas changer nga non seri batea kanga ezali seri na ngate mais na ksambela ezala kité le quoi c'est na plan nzambe aponinga ou le mal baninga so ba prier tellement de juger bango fa non na et puis mutabongo sa mutema za pasteur te ya tika mutatushaka mitema nzambe biso to kantaka po changer batu mitema fo église ezala munene pasteur auti wapi azana option de changer batu te na mona ba pasteur barabara batambaka na mapapa bible moko ezanga ba verset église mandalal na côté ya kaya wenza balabala bakipakete mena maloba misa talobaka et toucher pe mutu musa kenda kunzamba simbe motema échanger keba mais pour l'année mingi bazelaka ya ebele malamoko a gagner malamoko vie na presque abandonner na makamwa mike mama na mona muto akoma na compagnie chef malika na nzela kusukula na WC vifo ndima humiliation et na humiliation muso esa batamukilite nzamba ko tiko sambwa pas tester nani na kozanga na yo apesa ko respect na suka. Pour y avoir muso zangi me baleki no peuple ba manqué yo hein na biso frère n'est pas que robo ya bango on ba ke na ba pecho keba onde muta bien maman nzambe so élection na kiyungulu batu muso quand ko ezamfutema bokabeli satan mukina na place à salate po boniko bangi makasi komanga mutabi yo nzamba zotika nga titulaire na keneke glisité si robanga na muta satana faut enseignement bo comme ça batutu ba bonga comme si nzamba linga bango ko leka bato baza ba bola faut enseignement bon mengonyo c'est ça na po nzambe te et puis nana ko que so na mbongo ndozu kimia kozana mbongo eza kozana makambo privilège mukili me kotana ba poche tuté combien za milliardaire ke no hôpital malaria muki akufi na mutu supi akera kisikuti ko senga ti lelo dada libalo sombeli mwasi jipi ndako makimio azaka ndumba mobali musupi akera ko saka mwasi pe mwasi alela lokuta mobali ndela wenze batake mato ya boya kama linga mbali ne fidèle quartier no famille baba ba kangai na kisite bolingone kanange tuta makile simba aba no ba shema otalinga mbeto kitikwala otali nto fana na ndako moko manka c'est na joli kamba $200 fona sala ndako réunion et ça mbongele kindako na kilo mais so otali bana so bota 9 comment muta 9 bana ba monga $30 mais ba so ko la pb par rapport à $10,000 mais manka yo keba challenge base retourner nzambe so ka sa côté na ko banga te est-ce que lamba tombola ndela siki na bola tate na kosi yo donc ti moi sa ko la ndumba ndumba ko sa libala bien cité combien de basi ba ko la vierge ba kepela mabala manka yo saka na vie tuna sa on va pesa yo konuna na misupete le kanzela tanga batu banuna na balabala babimake bele compter bango na ba quartier bakamuke saka na secret soko bi schéma te comprendre te na mikolo keba na mateya luka bateya bio ba ko motiver yo erreur comme la biso tout
ngana se kela mwanzambe na yebisi ba escroter na lobi baza ba escroter na yebisi yo biso tu totambla pepa ba sel kola fufu mais zara na méthode temps otambola avec maîtrise à franc main on a bano schéma maman na peso conseil au moins ngana ça na obselo ko moka ke vie ya mutu po ko matisuka ko betele masole belete so ke bi schéma te ko betele mutu masolo ne lamba latina tricoter ne sika zolala wana eza illusion zela mutu na suka likambo ko bimisa nini kombe de batu na famille bazaka position ko tanga na bana ba mona bana bande ko batanga te baboya ba selisika moko e bana ngana ngate ba sana bana bande ko po bebsela nga bana akanse ko tanga sa bana ndesa avantage ko koma batu ko lika bana batanga te na lobite ke za mabe na pesika ke soito aussi ba défaveur soito sana ba faveur ko ba privilège ko tanga te to ko sa médaille te na nzela musunza makobi msapso pe ba leader nano mona muta kima classe te na nzela commerce ko mi mutu mena so minda ko tana na mutatanga nano mona mutu te nzela musique oboseka ke pa komi ko yemba komi mutu mena pe batangi ko ko likamta 600 chik nano mona mwasi andumba te na ko tamba tambaza mobali moko mundelo to mutu mundi pa komi se mutu pa nginda ko likamta bazaka vierge nano mona te mutu oya ko ka manka na nzela ya bale pa beta ko tifan apesi ndako lokum mama botika na chantage nano mona te mutazanga tina mbonga malonga te ndako kikuku manuni ko likamta zaka na mbonga cha ba budget na banki masenema so boyo ki bo comprendre place sa vie ko changera histoire mutu a vite so bimakambe utite yo te ya batu suka mutu to kutina mukili pesa et respect atoko solande pona caractère mabe éviter me ko boya été webi lobité anja ko kita pesa relation te car bato mona kana ntamba ko tindo na bango siko nani donc so comprendre schéma place salé o comprendre na lo bawana parce que parents na biso lelo balinga bana bango babalaka bato ya minene osala na songo na entreprise songo lo pakala mboko ya munene donc soki mwana eli o papa ya sala de papa akobengana donc bite yete na lingi no fo oyelanga mutu asalaka na banki wa asalaka sika moko o eyebana parent moko te na Congo akokolinga mwana na ye ayela e fiancé mutu oyo atumbaka dendo mutu oyo asalaka mwa maki moko na kwalo bateye te akosepela mwana na ye ayela e fiancé mutu oyo asala na banque centrale asala sika moko boye ekenda kombo okende kombo eza problème te bolingo ya ba profit ya bongo nde bimisa bambuma mabeme na miso bato pesa lukumu to mona mabala o basi ba sepela na ba voiture bazo temple biso to banga bango na musika me na kati ba bima mal à l'aise alanda mbongo me mobilité to mona pe mibali o balinga basi na mama bolingo ba flata kango te bolingo eza zo kende place moke keno libela ke bana biloko zo lia pe se pesa batu na zolo eza kitoko me na munori mo zo kango guma be eza risque soko sala erreur ko pianga raison linga mobalo linga na motema moko ata zo nyokola ko betre batu masolo te papa na biso lelo batunda asala nini mama likama ba para yondo pesi yango ezalaka nango pe mais ngana yebike na kosala choix ya makambo motema na ngetindi na labiteke na tambola na likama mobala mbongo po saka na mbongo benga be mwasi mutambongo na non linga loko lingi kosaka biloko wana te na peso conseil via difficulté za loko la zola nzala ta mikata gratte no boya te soko bando tondo kotimbela ba défaut elekaki mungu ebele okobetela nani keba na vie mama difficulté eza lokola passe à likam mama soko lingi mobilité okolande pona mbongo famille bakobetela maboka poni mobala bien soko linga ki ete aide bakomona ki mobala tio kimi asembeli famille na bino bandako nde place mobule bandiyo poko timbela ke nalanda ki yo me na mona eza yango te parce que mobala olinga ki ete mageto aza na mbongo libanda bakobakozwi libala malo ya malonga me na kati o senti ki mobala na linga oyo te bakolbani oza ndumba koma mwasi na kati ya libala bamfute ye akomukotela pembeni seke mobali wana olingaki tokomota siko mibala oyo olinga bakomosepelisa yo nde mpe sokoyi na manka berere wana tuna talaka eza mfutema te mauvais choix nate so comprendre oyo na biso vrai sata bima mabe mpo aza koloma sumi makambo mosusu tosalaka tozalaka presse keba soko ozokende fete ya lokumu ebike mbimbi ekozala ebele mbimbi ya ndako baliaka yango ntina katikati te bazwaka otola makuiti odunda mpe pesa ceinture forme ntango okende na fete nde okutana makambo mosusu osala na oyo bano baverité vi ozomona mama berero tosali keba na koluka lokumu oyo miso bato bamona misana esenga mposa na yo te okobima na touche na carré nde bato ebele bakenda mabala toke baalliance tokela après 2 ans bakabwani mais libala eza na mbongo na makambo misi libala ekabwani koma bolinganaki te yo okendaki libala mpo privé baningaki lokola bino mpe bobalanga mpe batyenga alliance mais koto oke mpa mobala yango olingi na oyo te koma libala ebali bapeso ba 10 000 $ na balibala ba 5 000 ekomaka 4 jili mobala bimisa omanzaka mpasi luka boya nikelanga détectage ngaba no ferite ngomoni ngana ko sa mariage na 6h 9h libala ekufi na bag non na ke pesango libala eza constatation bomoko
bato bakanisaka soki otia alliance nde oza na avantage oui eza bien mpo honore ke na ligne na vérité mais refle libala nde bolingani na motema kokanisa mpe teke mabala alliance epila ayaka tofanda oyo ayaka tofanda balingana tanto makasi koleka bino me bazengi nde moya kosala libala komonisa bato na polele balata na alliance mais na vérité baza na kibo moko ya makasi nano mona teke mwasi moko na mobali babengana yaka tofanda bino botyolaka mais moi nzambe aponi mwana bango sa babala na makomisi mpe mosali na ye bomona te makambo so bokendango kaka est-ce que poza na kimia fo tia bamilio na banke comment mutu atie bamilio na banke likamusu eleki epasi atiki bamilio maki komi jembika obozo kama mutu mbongo amibomi atiki mbongo zoba te tu eza mbongo te koyelaka kaliki soki omoni mutu aza na baposa mbongo ebele tale na misu misato bien te fo bafiltre na opesa conseil nga na kozala na posa mbongo me kobima na mosala oyo nasalaka bongo natala yango bien nakozala na teke non enfula trop okoperdre eza na mosala okosala batyola baseka yango eza formule okende obimisa mbongo mabe na biso bakongola lelo toza na posa tobima champion me nzela championnat elekisaka mpo tozwa coupe toboya kutana nyonso ka nga fana za patron nabo bakatela vie corno nde basalaka bango ngasa na kosika 35 na kobonga me na quartier goigoy alingi masolo minene amona bakopa tuka kochola vio pena aventurier kala tamba nango yango bi moko ta chambre ya pamba ana ngote amona mtu na sache libalo pende ke na manka baza tale bele soko landi bato na ba frena baninga na masolo balingi masolo minene na munoko na maboko basaka eloko te bacha baninga na pante bima kende ko masa yo pende ko mina jeo ngana ko se eloko boetin ba aventurier on appelle ce schéma na vie transpirer pour bimisa 100 francs aux un avantage na vie chola mal le lolo bi pesa valeur na ko sauter soko sali challenge ko lukela yo moko yo te dégâts moninga nanga tozami balé toze défendre moko na kati nanga soko baraté moninga nga moko kolonga mais nga nanga tozaka na rando po nga moko fona sala tuna lukela nganga yango moninga na tinda nga lokwa na libanda nga zo tinda nga mais nga moko na kati nga oka passe on go fan toke na bimi na moy nga nanga tozotamba nanga mais nga moko nazo tinda nga poso ino kelinga moko mawa nga moko na ko sepleke mo eza makasi ko bima te monsieur to komi poko na liete ka nga moko na tina boyeki na bima nga moko suna tombokeli nga to liete sko to sala ndenge nini poto ko mabuto eza danger nga moko na boyi nga me nga moko na bebeleli nga yango moni nga moko na bimaka nga na tindiki nga na bimela tala na bimisaka nga lokwa mo père nazo tina nga na kati nga me toke na nga toke lukela nga challenge à vie soki te okotamba na koma batata mwasi na munoko okoza na calendrier bandeko nyonso babonga lokaka géographie Afrique ozokosa kotuna na koseka mozo ndiko kende ya solo mama yako kwa bandala zaka kaka ezaka na bondo kanga kazako na yaki po zaka sobe zaka na kanga ntoka kangi formi na poka siminzela ake batande ba panza famille soka ketala ndeko koti tamba ko chele fufu atali modèle ko yambe za mankala bando porte batotkaki na ndako obike ma filo pona ya wasepela kate abosaka na rando na ye akoti dossier pas bima CV wana bandi yonde mwana mama na sepelaka no po yaka bango ba kotala batute ba batuma mabe avant kende fufu ba tia antenne ba pesonati tike yo tango kende zongi bato kende ko pato komoko sa tindali binombo mbote obimi jida ya famille bose bele ba jida liko fufu kamoninga so na pierre na ndapesi ko pesa finga seka ngamo kolonga na zolukela nga na kende li fe lolo ko sananga cercueil te ngana nga kolo tala so compagnie ngama mama na opesa conseil longwa na intimidation ya bato babiko tia bato bamanka bato ebelele balande makambo bato bakwena mpante tantôt l'air yozo bonga ndele nzamba zotina ngana lika na formation passe comment l'église sur bakengani na mfutema ya bongi nano mona tele ki bongi afale ki bongi ya bongi reta so dans l'isime landa procédure ya cimetière oya nuni makasi fa kende ba jeune bati kala mais so kena cimetière mwana ba bébé ba mutamkele ba sayani ba ke ko bimasu ki apembe za million na banki te c'est un zamba autorisé te ko nuna te quelque soit ba million yo moni muto nuna so ko moni banga makasi yo kay mingi ako peut le masolaire ko mampaka ko bonga nde mo sangisa na ndenge na yo ma belle génération oyo to choli batutu ba nuna to pesi confiance na bato mbongo sans expérience o bangi nzo ko pesi valeur o choli mboloko or mboloko ndeko betelo schéma zamba po aluko matuna ba nyima nyoso bali ai erreur fatale nete so comprendre na bino batu bomema bible bobe ko to sa ba mikolo po ba kende église te o passer na senga so papa sakana ko tindele moto Pasteur John
tolini nyo opesa na bajeni oyo na bato oyo nyonso baza na kati ya kidiba oyo bazomona ke man ekouta likolo ekiti na se tolini nyo opesa na bato wana oyo bazokontinue koreve na biso tozoloba na vie kotika lokwa supporter totala baninga na tere babeta match bongo tikala kokumisa biso nyonso toya soko ozobela wana repos mais soko ozobela te mama komanga na kotika na quartier mpona tongaka bato nyonso babimaka apena koma na suka ma manager oyo akouta cople na poka soliki na assassine bando okumisa okwa manager ondie député azopose nangi na vote batika yo umela vie na nga surtout yo ozaka courage kuna balingako te mais yo oza prête soki abele 500 abatelo masolo malamu soki opesi ata bandi otyola tala bango abelaka te aza normal yo oza mobimba lokola yango okota na place ya bakoka sikoyo bakoka bakosenga na nani baza tala ebele mpe basila soni nazoba no verité mutu azobima mpe ana makaro kopani te ye mpe lokola yo na nga ye mpe asisa ntiki te ye mpe ka kwata na kwata babiso oyo namona kote bazomatisa ndako etage te na kotelema natya mosapi lokola na classe so baponi nga na bendima na poko bapesi nga $10 ntango mona nga na poko na fe na kwa nazomela bute moko masanga okisasa piaka bango baza bakourage baza miyibi elongi na nga na moi na tiaka na spectacle yango na poko efumisaka nga fufu soko oza courage te kokwaya na manka okoleka na molongo ya délivrance chaque jour yango moni kisasa soko okoki te kufa biso bachallenger toza pesa rapport tozoya tokomi na suka émission la biso tosepeli mingi bozalaki ebele bozolanda biso partout dans le monde. Pasteur John, mot de remerciement oza nango remercier ezamaka ke yo ebi challenge tika kobeta masola difficulté famille na bino batutu baosouffrir osambwisa famille likolo bilobaloba lokola ezau oteka bokonzi ya famille vie eza na badifficulté mosusu atobeteli bato ekocomprendre te nazozongela église botika kopetela bato bamasolo bamfutema na place oyo eza tanto difficulté avi kaka nde tie catch mingi mpe bayebi kodébrouye bamataka te eza te bakanga bango alingi bisengo koleka ekonzoma aza na famille amanka lokola nga yana ebele abetaka cope soki azwi achange abosanaki mpe eza na krist namonaki moko so abeti cope azwi mwa $100 au pire oyo ya molangi mpe kosimba ngo na papier ya pembe mais soki akwei akendaka na pompe lokola moto azotongola mai ya pompe kwa nazopesa na vérité basalutation na osoki ekozala vie mutu kalikila kobonga fo tiela yango périmètre so olingi otombola mosapi mingi na classe na poka ata batindi ofilme talaka mingi kaye ope baréponse ya malonga na ntongo kolanda baningi bakendaka bare te katela vie cornet emplacement bien etindaka joueur bapese pasi atyabi soki oza na placement bien na vie omona congo pasi te yo mpe moto abana ebele longa na balokumaka ntango ozaka na mosala bana nanga balingaka ale yo so kwela lokola nga longwa musala charge bango potopoto ngai mingi eleka mungwa salutation na yo na bino nyonso bolingaka toyola pete 084 numéro nanga 75 18 112 nalela bino tout fort vraiment Sarah Amani umela yo penza so beti kaka na WhatsApp 40 36 06 37 65 wa mobimba yeba periki asalaka ya PTT benga kana numéro na bengo na pesi bino na WhatsApp omona ba periki ya marque pende ya PTT o periki olati na tongo na 17 heures penda mariage ya piloli et puis so beti kaka na page ya Facebook Sarah Amani kota omona ebele en plus toi so na mai mususu Kangian Water mai moko mikolo selma na Japon jeté mai moko eza filtrage ya haut niveau eza na deux sorties de mai wana soko meli yango na biso so bikisa ba maladie ebele na pesi kaka briefing ya kolakisa bino ke yango de base soko ningo so ba détail complet beta na WhatsApp ou bien na téléphone beta plus pardon te misako ma kaye ekufelité beta kaka plus 33 et plus 44 so beti plus 44 74 40 44 07 60 wa mobimba ye madame Kadi on a zolo donc ba mai moko purifié ba machine moko ya donc technologie zo mate kotika na retard te okendo yenga na maladie no pamba ba beto tonga ba no bomona simanda ko hôpital ezanga tina o ba choma kamna pe po bino boninga ka moins cher na remarquer so bela to poka to sugi na ko peso muko mususu pourquoi so bela ma des amuke ata ba biso somba ki sa 5 sa te somba 3 sa 2 sa somba ngali pa cha mwamba monsieur yindo ma somba kaka goyeba Kangian Water base ona lobi nzamba pambola
Chérie Blandine, gros bisous. Pasteur John Liloba pour la chaîne Nabiso Edwige Diamant Noir TV. Pour les amas solo ya sika, bisika zali donc moi eloro mo ya Pasteur John Toli ya pete. Asa yoka ndengo pesi mbo. Zamba pambola nde tokutani. Tokutana mbala sima, bo s'abonner massivement na chaîne Nabiso Edwige Diamant Noir. Bo s'abonner massivement na yo moko tanti Nabiso. Marlène Jolie na caméraman Nabiso. Evariste GB. Base et puis na staff atelier pete tout ça. Alors l'échec a raté le premier azate. Biso tout bat pas bien si son invitation a fait muta cotiser azate. Tika muninga toka charge na oleka ki na scène toki mukiozo pesa baninga miso na scène na bango pona nini. Mukileza démocratie. Zamba pambo na labino tout fort. Vraiment quand on chef pardon, rôle nangeza à 0. 0 à la chiffre mais balinga été mais si on ngo senga mbongo na photo ndise na sima pas pesa chiffre na kilo. Merci. Topesi bino merci bino nyonso bolandi biso bo s'abonner massivement et puis bo activer notification na bino pour na wana bisika na nde boyeba makambo o to bombeli bino makambo ya bien eza mo pepe ya sika ya sika donc bozala dessus ata mukete. Merci Edwige Diamant Noir talara yo donc na kati ya États-Unis na Illinois donc Nzambe ya pambola ebele ye moko le grand réalisateur Evariste GB balobi sans ye en tout cas musala 0 musala esimbate ye fa zala umela donc longue vie à toi mon réalisateur. Et bye bye tolingi bino mingi.